aussi mi moi tout le monde ozo bouger tout le monde vimbi et zo sala pe moi bien maman oza propre nanda kwa libala webo sala musala na oma bien nanda kwa libala et que sala pe bien mobali nanga uti musala na sala ndenge ni ata makambo mbetu ba mama tozo ebelo mo tena makambo mbetu oyeba tande basombe na mobali no kale sante mobali a coach bwa lembulo na sama kolo ayoki solangai akozonga lisundeni mendeti ngana na fiba kanga penza kota ko fibe tolo mo za jete na fiba ka penza tolo mo na ndenga jete kongodialog.com. Bonjour Banapoto, bonjour, bonjour, na pesibino bambote mingi. Ezanga, Nadège, Mujinga, Ngayeyo, Naeli Susu, Nabimi Lisusu, Ezanga Yeyo, mais lelo na olobe la mingi mingi te, nazan la mingi olobate, lelo nde na yena problème ma ba mama. Na yena problème ma ba mama, na ye kolaksa ba position. Lelo eza, na olobe la mingi likamba ba position. Ikamba ba position po ezana ba mama mingi bazana banda kwa mabala bazo zanga mabala bazo ebate eloko ninyo yo baza kusala yangwana omoni lelo na ye penza po ba muna ba sentir ba ebake eza Nadège Mujinga nazo kote kol moko boye nazo kote pe mo zindo ya ba problem ya ba mama po na olo belande station ya ba mama position mingi ba mama bele bazanga banda kwa mabala bazo zanga ndenge nini ya kozwa mibali na bango ndenge nini ya kofana na banda kwa mabala bazo zanga ngo me yango na telemi mingi na likambo wana koloba ba position ya banda ku kolala ndeni na mobali no bozo zala ndenge nini ndeni kofana mbali no ndeni osa mbali no asala. Ya ona obaki leo na olobela problème ipenza mingi eza pona ba mama pona ba mama po ba papa ba komo bimali banda trop ba papa bazo bimali banda trop tana basi mususu libanda na kamona mwasi libanda boye ale atiki yo mama ake na mwasi wana eza ba position mwasi mobali eza teke po asala yo il faut panza kaka makolo il faut lala kaka makali kalite eza bongo te il faut za ba position le rotie makali kali obaluki opesi mo position simba obaluki otomboli mo likolo obaluki msu mobali no lali yo pe o matelie eza na bandenge bele ya kosala yango zo mona ba papa so ka bimili banda kuta na mo fimo bwa yebi mingi abando sala. Mais eza teke poso ka kutena fiya na mingi eza teke ah mobali nanga za ndumba bwebwe te eza mambo ezo lekele na ndaku ba problème ezo lekele na ndaku yango ne ezo tinda e abima libanda asala ba vi mingi libanda yango na ye po na pesa ba mama nanga conseil basi ya mabala biso yeyo eza teke na Nadège Mujinga ndenga zolo ba bwe na za ndumba non na za ndumba te naza teke o na loba boye po na mibali balingange belete tozo loba po biso nyonso tozwa pe mayele biso nyonso tozwa mayele mobali oza na enda ko kozwa ndenge nini mobali oza na ndako mobali bimia kei leri yo zotika na ndako te mobali nanga nanga ke bo bongisi mbetu na yo la sembe tu na o bien bien o bimi li bando sali makam no bien il faut ko eba ndeni pa ko sukola nzoto na yo il faut ko eba ndeni on swa nzoto no mobali mususu pelera o yabo e akuti ya be kati na yo akosani akoluka bimali banda akoluka tambola aluka mwa fimo bo ya propre ya bien ba e bandeni ko sala makam me yo soki mama oza propre na ndako libala webo sala musala na o mak bien na ndako libala e ke sala pe bien ya mwana ozo mona ke biso basi tozo tula tozo tambola bien te po la nini tozo e ba makam de nyon sala te mobali nanga uti musala na sala ndenge nini mobali nanga komi sikondeni na ozana mobali nanga o servi mobali no bilo likola table ya mobala lie ah papa siko ndenge oza boye avant kutu mobali nokuta lia omemie na douche sukolie avant omemie na table alia mobala sukoli po ndela tamboli chaleur ba mitokeze bele ba mibali baluka mwa biloko ya mike mike wana lere tozo sala ka bango eza bien lere tozo sala ka bango ngo eza bien omemie mobali na douche mobala sukoli obongisi lie beswine makamde nyonso osali yango obongisi lere ozo bima omemie na table oservie biloko mobali nanga aliaka biloko ya moto avant mobali nanga koma na sala ndeni oshofe biloko wana otie biloko likola table mobali no asimbi nzela akomolia yo pe mwasi ifo ozala pembeni po eza na bamama ebele lere mobali azolia likola table moye azala pembeni na mobali te aservi ne mobali biloko asimbi nzela ke na ye
Akei na e, memobela kaso bima na balabala kuta ina mwasi mwabwe, amemi ya nisika mwona ndaku na e, aserve ya biloko mwasa za pembe, ina zo, ata simbi ne mandefu, te mwako sima mwa mandefu, mwako bongisa mwabali mwaba suki, mwako sima mwabali balinga biloko wa bongo. Me yu mwabali laka waya na ndaku, a biloko nwa mwana na cheli kola table. Laka zo kei na balabala, zo kuta na bafi mwaba oserve ya biya baosa ele biloko bia. Yango zo mwona, basi, bazo, bazo zanga mabala likolo nangu. Ata makambwa mbetu ba mama. Tozoe belo monte na mambambetu tozoe ba elo kote me mobali na ngande na zabo na lali na mobali na ngali kolambetu esaka te mobali muta banda kayo me yobe mwasi moko banda mobali sala ka bien osimbi mo mobali nao mobali muso atuna mama nini ozo deranger na te papa na okukate na okiposa et ça la pe mbali bien atam mbala boyi o fonction mati mo likolo na yo zo saka na yo zo simba simba kae ozo sala ko simi mo etolomo ozo bouger tolomo et tolomo e vimbi ezo sala pe mo bien na sima ko omeka le mtu mpapa linga position anate ongu nzambi mo amuke o baluki mo mko tomboli mo likolo ozo sala ba geste o mo bale mso sa kute na ngote me yole ozo sala e mo bala zo mona ngo bien eh ba mama na ngai mobali so zo sali mangamba bongo akomona bien otombole likolo e moko matelie obalusi ozo sala ye e moko pesi sima mobala sentir ke e mwasi na nga pesi sima e msupe bokuka na bino no kwa sima na te me ifa ko mesa na kapo mibali so mobali zo sale nyonso tu o azala ngo po sala balabala akobima na balabala te po akokanga makaka na yo akokanga na yo po azana ta ya kobima na balabala te azana ta kobima balabala te po ayibi soka ke ah Mangambo nyonso bosa ngali ba mosi na salamu. Otelemi obaluki ozana nda ku mobile no dimanche. Ake musala ta zala kacha nda ku moi string no lati. Ozo defla mo na nda ku. Mobala zo sentir. Bo simba na bo saka. Il faut comme sensa mobali non na ba je. Bo sala ka ba black bo saka na ka. Eza bien. Bo sala ka ba black bo saka na ka. Eza bien na nda ku libala. Eza te ke mobala ye bo yona kwene o lali. Mobali pe na kwene ya lali. Oyebe atande basombela mu mobile no kale sante. Oyebe mbaye nonde basombela ke singlete mobali ifwa ke na wenti pa somba single mbali ifwa sarabo ya sarabo me mwasi ba droit ya kale so mobali na single eza ya mwasi mwasi la ko bimi bo ke mwa vir bo coach e bateka bya mami bali ah o coach opone mo mbaye no single mwa kale so le ko mobala so ya o bwa ke la ngota di kolambe tu la ka so kota bo ah mama merci biloko bongo e sala bien Mezana ba mama misusu likola mbetu ayebi atandenge basala ka mobali nete ayebi tendenge nini na ko simbe tolo mo mobali nanga ndenge nini mobala koko simba nga asala nga mwa ba yeye oyebi eloko anate osala ka ngoto oyebi eloko anate eza biente er moko ko simbe eloko mobali ndeti nga na simbi mikona nga boye na simbi mikona zo sala kwa ko bouger ozozo etolo mo koti na munoko zo fiba mobali na yo ofibi mobali na yo ozwi biloko ne ya sewana o balancer ozo caressa ozo simba lingaka mingi pe mobali azu musapine moko akoti sikati na yo azo sala kabo azo masaka yo ifo ko linga pe mobali amasako na sa simbi na se na ye azo masako azo simba sa azo bujaka yo e sala ka bien o pandi mako yo mobali ka so simbo te na linga bongo te ko simba ngelo ko anate ko sala ngelo ko boete e sa bien te Eza bien te mobali fa simba kayo simba kayo mobala simba ko okofa ndeti nga siko na ftele mi boy mobala nga sa na fandi ko la kiti Lè na fandi li kwa kiti mbali nanga na se, na fandi. Lè na fandi bo nazo bouje, nazo balola mbali nanga, lè nazo balola, lè ya zo ganga kuna elengi, ezo yaye, na koloba, ah papa te, zana baluka na sima, o baluki na sima, o pesi sima boye, o tche boye na sima, o komo balusa mbali, nozo balusa mbali no na sima, zo balusa mbali no na sima, e zana ba geste ebele, zana ba posisyon ebele, oyo kokosa mbali. Na yo. Eza teke yo mwasi mbali aza ofandi ozaka zebele mbali yangwana bazo kima bino na ndaku po eza teke so mbala bali oka kukoti na kacha ndaku eee ngande mbala bali nga na koti na kacha ndaku esiri no ekoko sila te eza na ba position eza na ba position nde ba position na uto laksa bino eza na ba position mingi oyo kosa mbali no mbali na simbi ozwi likolo tomboli mbali no oche likolo ya Paul na ye mbala koti sina sima mupanzi azo sala yo azo oka bien Eza teke mbala keno ambetu olali kama ka ataba lobaka tatala mama wando sala geste ya kolala eza bongo te
Ma position est là, moi, belle, oh, yo, sali, mobile, na yo, mobile, no, penya, sentir, que, na, komi, na, moins, si, nan, penza, ye, yo. Moins, si, nan, ye, yo. Ozo, mona, ata, li, kola, kiti, mobile, non, ko, fanel, kwa, kiti, po, ye, o, fanel, li, kwa, kiti. Ma, kambo, bolingwe, ki, para, nan, wote, na, katia, douche, mobile, na, kyo, suko, la, bo, o, lanzi, ye, a, ou, pese, moins, si, ma, alongoli, moi, moko. Ezala bongo o fibi fibi mo etolo mo na ewano fibi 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 etolo mo ezala basi msuba ibana ba ondinga o fibi etolo mo te mwasi basi msuba ebite soko meka na kosanza okosanza ndenge nini okosanza ndeni po ezala ba papa be basi msuba linga ba fibi bango sa makolote mezana banga ndetinga ndena za banga pe apo na yo ka bien na sentir penza na tondi mo bana mbali fo fibi nga na se nga na fibi o pesinga kote ya ni etolo mo na yo na munoko na nga na zu kote loko na nga na peso pe na munoko non to sai lokwa croisement moko boy yo zo fi banga pe na zo fi ba yo zo fi banga na zo fi ba yo zo fi banga na fi bole zo baluka boy to bandolia na mbanga po ezala basi msuba ko ba yeba ndenga olia na mibali mbanga ti zo mona ezala basi msusu ba yeba ndenga ko lia mibali mbanga ti mezala mobali labo passer ba rapport le mobali no mbango zo fi na yo zo simbe mo mitwa mabele na mbali linga pe papa simba ko mabele ba fi na ko mabele mbala zo fi no mabele po balobi pe soko zo fi na mabele mingi te cancer pe ezali mais papa fi na ka mabele wana fini yo azo fi na yo mabele uza mabele misuni a fini fini yo a fi bio mabele elengia mwasi yangwana na kacha bolingo yangu wana ezate ke yo yekamba moko te papa na oki posa papa matil ko lokwa ba soso chuchu bo kiti te oyo ka sentimete oyo ke lengite linga ka mobali no asala ka yo yo mama mema ka mobali no leo na olo bela ba mama mingi ba yebi musala te ba yebi musala te jura ba papa ezali me leo na opese la mingi na ba mama na zo pese la mingi na ba mama bo telema bozo le la tro mobali na nga zwi mwa fi mwa bo libanda me soko swa zwi fiana fiana ebo sala mobali na ebo komi se penza na suka fiana fi ba kane mobali no etolo mo penzo mo ne etolo mo e rouge penya a fi bi a caresser en bien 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 et telemi musisa et ikimpiko allez pa maman sani akoti allez papa zonga nda ko simbi bwe chéri na za kolemba azaya kolemba te ba uto sala ende libanda kuna po bozo e bali susu e lokote so mo boza ina mbali libanda yo lobi ke mbali nga sala nga bi ele ko koma na nda ku okomi mutu mwana ebite so bo kenda ko simba ba kisi po papa le koza libanda papa sala ko zo mona ke me na sala mbali nga makasi la bo koma nda ku bolemba po ani po e loko ani ze loko ko lemba te e zo loko ba sala kango air nyonso ba sala kango air nyonso la apa mama na ko se pri sambali na ngai mo e mona le ki ebo na kaleson na zongi bo na string na baluki bo mo loko mo ko bi mo ko lemba na na cuisine bo la ka zo kota ya kota la ngande na olamba na bando le imbanga na ba te papa na sana posa alongo ni mo moko e sana mabongo ko sana rapport na mobali e poni e sikate oka na chambre te et pour une osikate to ko fane sikala biso mbale bo eza bien mo bien na zo simo mbale na le kisimo lo et to lo mona muno ko langa na brosser ko eza te brosser ka ko zo brosser kwa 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 et to lo mo pe brosser ka biso bien et ça la ka bien mo li tanga ma ya mungu na le zo kote la obo et ça lo mo ba yeye na nzoto ya mo zo mona biso to zo ka ba santé pour la zo fi ba mungu ane et zo pe so mo et zo bi mi so mo atala kaka elengi mende tinga na na fiba ka nga penza kota ko fibe tolo mo za jete na fiba ka penze tolo mo na ndenga jete ya mwana na lobi na ba mama bo changer ba comportement na binu bo lemba te na bandako mabala bo lemba pete surtout ba fi ezate ke basa mabala kaka ezala ba fi boza ba na balabala bo ba nene onzo mbeza fi mususu po kata mbai ne ba pola sa makola zo banga te mobala koza na mwasi ne pena ndako me bino bokute bino mi ba eli banda otel mobala no na katikati ya makolo bwe ba pole tondai otambola ngamona ba bilo no mu bwe mike na sak ozwi ango okwafe mobali no ava bo passer rapport mobala la la kapongi le kotombole mu makolo okwafe mi panzi ya sa makolo ya mobali ba oya boye ba awa boye il faut ko sala kango okati mobali no ba pole pakole mu ba nini o na boye mo epiderme mo ko boye mo nini pakole pole ngola mo
mbeyi bazaso ba poile boti ba loto wana ekotaka bango na kati opaloli paloli mobali na yo ozui epiderme opakoli nesika ba loto wana ekelongole ba saite wana osukole bi obongisi na sima bokomo passer rapport bo passer rapport ya propre ke mobali okuta mbala tondi ba poile yo mwasi ba poile na sama pika yo mwasi yo bosukola lipeka te oye bosukola sama kolonote eza bien te mobali fo sentir ke nazo kota na ne loko oyo eza bien eza propre yo kune loko na yo eza kitoko te eza bien te il faut penza bosala makasi ko soigner ba nzoto na bino lipeka no il faut za la propre il faut ko kata ba poil no lipeka il faut ko za la stick moko tchaka na sali peka leko ke na mbali botie mbali na kingo bo mbali yo ki yo mwa sola bien mobali na sama ko no la zo kota zo lembula ayo ka sola bien mobala kochi bo lembula na sama ko ayo ki sola ngai akozonga lisundeni akene sika oya sola bien akeska sola bien faut ko katara mobali no ba poil yo pe mama katara ba poil nao soko ko lukosa modela ba poil na sali soko o sali soko ko bongisa obongisi ezate ke yo ko sala bongo obando sala oyebo sala lo moko to yebo pangusa te oyebo soigner nzoto no te soko mobali soko ke libanda kuti na mtu o aswanya ka nzoto ne bien e sa ndene ako kende pa mtu wana ako ke nae ezate ka basi mabala biso nyonso na basi oyo ya barabara na basi anda ku ifato za la ka propre to za la ka propre to boti sa ba poil na sa makolote lokola zamba eza kitoko te Eza kitoko te, ifoto za la propre penza. Ba poil na sa makole, bota ka lokola zamba. Mwasa ebo kata ba poil nete. Suki na yo, ifoto za la propre. Moba elaka lali na yo, atye mwa mutubwe, azoka mwa sola bien. Ifoko suko laka, suki ya mutu na yo, er nyonso. Lipeka, ifoko nika kalipeka penza. Ozo nika lipeka na yo. Yangwa na bande kuranga basi, toko mina suki emisyon na biso. Oye za premier emisyon, o na obo yo ki ya mkie. Me deuxième emisyon, boko yo kabakano. Nazo pe sa chef nangai bambote ne mingi Francine Ngembe na kacha mikili malile zo zwae makasi na pesi o bambote no ya makasi tro ezanga na pesi pe Aisha Lens Kier na pesi o bambote na o makasi na pesi no bo revoir makasi na suki wana bye congodialogue.com Francine Ngembe.